bande ko diaspora pe ya RDC na bisabino sango kitoko ezali Fabi Metal. Fabi Metal ezali une entreprise de construction métallique, c'est-à-dire quoi? O etali kotonga ba bateau spécialité na bango, kotonga ba barge etali bango, kotonga ba linière métallique eza na Fabi Metal. Ozana besoin oso ba porte métallique en aluminium banda kuna yo esala ronye na alcarbone tunangani ni kaka Fabi Metal, spécialiste nango ingénieur Yannick de Fabi Metal. Et pas naïe iratakate abetarango dada et puis confiance qui toko wapi. Maison Fabi Metal bazali pe spécialisé na kotonga ba pompe essence tunangani ndekolanga na bisa yo Fabi Metal à l'équipe bango nyo surtout en République démocratique du Congo. Fabi Metal ezomi na route poids lourd na port de Kolo okoti okomona bureau mobimba. Pour tout contact benga na 085 0027 172. Fabi Metal le numéro 1 en métallique en République démocratique du Congo. Mona molbali oyo nzamba pesiye maele ebele pona asunga ba congolais pona marmo itali métallique. Il n'y a pas de souci na Fabi Metal. Awa Ozamo Bimba Ndimelangai. Keti Lumana Aimé Monfou Lady Makindo Vibration Schengen. Choc Banso Like Makengo Mituka Ebele. La fleur d'hélice et la Bosnie, la parisienne. Emi chéri pointé sans bomba moi. Dividéo, yokana mawa papa. Na komi kokondo nzoto na basusi. Kabaya kome mangambo na fami nanga soki na weye Bokiamba bisoya Waka Namba mosusu moye na katisa ete Ibele minene ekaboliye Asenga nguyana yawe na tambola likolo ya mayi Lukula Yesu Masia. Voilà, très chers internautes, dans la carte il y a Naku résidence il y a Godé le Fombo. Na ndaku na voilà, comme vous me voyez TVza Radio T. Dans un pas le Fombo, donc pas na yangoyo. Des besoins on n'a pas na yangoyo. Mais ba bisinga azana studio. Ana studio. Donc il faut na landa eti na studio. Place au Pazali. Je pense est-ce qu'il y a personne ici? Donc voilà. C'est bon non? Ok. Bah, singa vie. Azaba nzinga koto quoi. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Je peux entrer. Donc voilà. Ok. Donc bah, singa vie. Ana boulot et à surprise au stalier. Je pense pour moi n'ai pas ça témoignage. Le banda n'ai pas balobi pour naie. Mais ça lié surprise. On travaille à boulot. Na studio na ye awa et pas na résidence na ye to meka un peu sur na ye mon bouquet malgré boulot na ye je vous rappelle toujours que avec moi ça a eu sentiment parce que to n'y a raté sur muta kufi ne to yemba on a résidence pour le bela raté sur muta vivant to lukara bango to soba na bango to ba souci na bango wasa pe comme na mboka o le Fombo s'il faut compter basiste parmi les 5 premiers, hein, s'il faut dire la vérité. Donc voilà. N'habitez sur quand est-ce qu'il vient après ce temps. Je ne sais pas. Ce qui doit regarder. Je ne sais pas ce qui. Donc voilà. Donc en plein boulot. Babia on est makambo c'est belle baka on est makatimini. Tout dévoiler bakaka donc ils appellent ce vieux. Asala boulot na ego de le Fombo si na inde yango ya ba ça l'enregistrement je pense en fait ça ngai temps na so ané moké pour na en 4 émissions ya biso ve olim ça n'a pas c'est une surprise ouais c'est une surprise na tambo na nukoto yo nanu ba bisingai kutu biso ya bisinga ozate
babomba yo ave ndenge fana vanda babomba yo bisinga ke ovaza te ngabite verra bimara te bimara après midi donc la première kibino après avoir kozwa ba témoignage boyo ki wana ne bandeko balobi par rapport à na biso côté le fombo ngamo sko na yewa et pas na ye na solo na ye balagana musala mais to solo kaka abomba ki kuna na kangiera la katia donc là so pa bata maki veut moi dérangement na habité ce qui que avec qui bouti comme voilà mais biso à côté le quoi chose até bon na okutinga na zo bosser na Big Star oh il y a général des fois ah bon plan ko fa na ngote et ko fa point oui bon que c'est belé ko fa ils ont manque à soutien so leader a été soutien za soutien ya ngana mono que c'est ko fa Big Star bango bazana na Mbuta Diallo o azalaki déjà na des fois tant de fois en vie comme soutien azana na vie Mbuta Diallo et ngai mo lega des fois na zali ya ngana moni baza awan ba osala studio ba osala disque na ba. Voilà, donc vous allez remarquer changement de lumière à mambo vers bara ça la vérité ba kangai yango donc courant et que donc on voit ambiance et katanima moko nasi qui veut chata groupe par rapport ba petit au travail na sima nous on peut sortir pour ça émission pour après ça musala après ça boulot mais fait sûr mais na aussi c'est question était n'éviter mais bato na moni bato ali ala te ba mission musu ale bala bani mais c'est que batila ki opaki mo boya wa yondo continuer ba solo bende non nga na pena na ebité tam so bato ba joango nga général des fois wa ibenga na pena mwana muke imaginez dans la deuxième primaire à kanotika nga na classe donc na pena na no à part musique na petit frère na e donc j'ai fait partie à bato ba ko soutenir à Big Star donc ya ngona moni na offrir studio nanga au félé en tout cas félé na studio pour eza une partie à contribution nanga bazana Mbuta Diallo ou eza ka zo pesa ba transport de bazo yawa bazo tchabe essence en cas de coupure courant ba mission pende ba yaka na fobalia ba mela mais Mbuta Diallo zo sala nga pe na une partie nanga na offrir studio pour lelo musique eza nzembo tala ka ta nzembo e obima omona na Big Star zo ngala nzela donc na chance na kuti na baffle quoi na chance na kuti penana ba olambango bazo lamba neza bi bazo lamba bazo sala wana babandeli amour scolaire basali deux génériques donc moko Teombala na pointe moko azanga na Teombala mais ba on batikali ba leader kunati so côté ce que bankunga ya marumba c'est que Montana peut faire ça là Montana kamenga ye te Montana da na groupe na ye Montana da na Big Star moi intervention kasne za là et ils ont bien sur Alinga à intervenir ils ont bien pour ils a parmi à appuyer que c'est bien à tiki oui il y a ça qui peut na et ils ont le bien sur salon mais bango déjà ne bazaki na jeune bato ba Big Star ba mona ba Berli bazawana ba de bronze bazawana ba Wilco bazawana donc baza pena équipe nenga bazaki na viende baza et bouger te ok donc je pense oui nazo ba ponga tamona veti Kasangulu la dingosia conseil moi dingosi na vina Kasangulu bona moi ba tête moi déjà c'est que nazo ba bango ce que venga na pas na France na yo ne bi ki ya surprise mais il y a que monsieur moko on a qui pena penser la ngwa rande yo. Et il ne faut pas que okufa na yamba na caméra na filmer te il faut na ya peto ngoza vivant na yeba comment est-ce que j'ai évolué mamboza ndenge nini et témoignage pe na quartier pour une information votre information pour na ko citoyenneté pour votre information la tamboli déjà la quartier na voilà quartier la tamboli Virex oui Rex Virex vinapso Mama Africa oui et puis Mama Africa on a ba mère au bango c'est qu'on a aussi côté na aussi côté wana Mama Africa na coach na même na chef ya rina comme tipa mandundu pese o bano no lia malewa ipo dame kuna ouais kasi mandundu place ya zaki penza o abana soutenir orchestre Makasi super choc na aussi kuna donc makambo to senga na presse sala yo saliango salango déjà merci Mama Africa bi kuta yebi to na blé blanc merci Pambola mako
a pas baptême na yo ça des révélations mo lobby ya eba ke aux amis c'est parce que tango a 6 mois na baptême bande ko ninga na fort là et c'est que c'est fort les photos les alliés photo baptême na père wana on l'accent on l'accent photo on les alliés trouver plaisir émission on a sur on appelle ça boulot asi ki big star ba travailler qui m'a pona bika to chago pa ba travailler na bango ngana auto mo libanda nano libanda ya résidence na to so na moi bien ana ba question ba mbodi mo beta yo nga kuta na préparateur mo bi plaisir nanga lokuta pa nangeza raté donc nga pena lokuta na e bien oté ah bon ba question na yo zo ba réponse na ozo oui zo abi vient maman nzungu mo ke para tout le monde on voilà donc to bi na sorte to bi ce ko na studio avait bomoni lo salinga peu bien na moni présence ya big star ah et là bateau balé mbongo ce qui tout bara la vérité to bomba pe raté to bara la vérité orchestre yango eza wa o vena biso godé le fombo et mo azu charge ya ko ça mamunyoso na vie dialogue na vie dialogue donc tous les jours voilà donc il peut muto ça maman ambu mais bat baliaka mbongo ah bazate ya ngana na sauce parce que biloko elambama ba 4 heures moi tango boyo bima ngapna zala donc vient derrière bato lembo bato mususu autant appel combo mais velinga na biloko na te tiki na ngara donc voilà qui sorti tout masiko libanda to me kan peu so na ve par rapport ya masiko ka ninga zala ka bo ki témoignage ne bande ko ba témoigner pour na ve donc ça rende ngona faut ça se reposer émission to ya émission le bar raté donc voilà tout ça nae tout me kan peu so na na cadre ya travail donc voilà oui bien chaleur ma casse na kati a ne libanda je sais que sécurité ma casse ouais bisingai baye bato ngota couper pembe même Africa bi aye bato ngota mona bleu blanc oui pour nga na passer na bande de l'école ba parents nga ba kotsenga école primaire na Saint-Jean-Baptiste juste on a Nadal nga à l'école primaire do bato tout bazar o ba moné ko kora nga ba mona nga na bleu blanc effectivement ce qu'on a dit au penza nana souci ma casse parce que na benga ki au penza na benga ki o mais kinazo ye na héros na bi héros mara déjà na benga ça na émission na mona nga yo na bombeka parati wana journée mona yo na zio moko o confirmer gloire à Dieu ba bomba ki yo mais moi se fanga singa via na studio et mona koti pena solo na yo ve tout bien dans nos carrières nao godé le fombo parce que témoignage to zui déjà to yeka pour te confirmer kaka mamba on ngeza laka godé le fombo to mona ba président belé ba musicien bazo ba combo na ba orchestre OK pas ouais ransom ça ne dérange pas attendre ba combo tanga na yo atem na tangi yo be utana OK ça ne dérange pas na tanga yango to mona ba musicien belé akena groupe moko ina pesi musicien combo ya godé le fombo memba comment on est utapi bon komba mbemba na za komba famille komba père nanga et yango na joa mbemba dona za mbemba ndombasi et godé et utana baptême catholique tant ba baptiser nga na catholique ba pesa komba godé et na koli na kombo wana na administrativement na école mbemba ndombasi et godé kombo ya catholique mais naza na kombo na nga ya famille oyo ezalake batomboli yo mutu donc nga batombolanga mankela oncle nanga donc na famille naza pena mankela mais père na biso azali mutu moko azali mutu alolendo mutu esprit ya osakana te aboyaki komo mankela ekota administrativement na nzoto nanga yango wana naza mbemba ndombasi donc naza ye moko mbemba ndombasi puis comment le fombo siko yeta on a côté empire le fombo apesi ngango na empire bakoba na papitex siko godé le fombo meka un peu ko episa biso base po ba base comme musicien na pesa ko plaisir on ba e bana na ndenge nini po za kino muta chika akimuta ban chik mama raboé comme basiste o ebani mokimo bimba ezana ndenge nini mamba bon nga nazoki grâce na botami na famille au grand frère nanga
propre 5e ya famille na biso ye azalaki déjà musicien Shora Mbemba ye azalaki déjà musicien azalaka na baorchestre et puis bamisie bayaka pa na ye et puis azalaki na grâce ya kozala na moyen financier oyo asombaka bainstrument ya ye moko donc nga na okola na ndako badrum ezali bapiano ezali baguitare ezali donc nakoli nde bana bangulumaka nga na onguluma ermo na mateli guitare ermo na ke na beti caisse claire donc nakoli bon yango wana esalaki ke avec kovanda na bainstrument komona mpe nde bango baorepete na lopango namona va et vient ya bamessia ndenge na ndenge bapauvre Shekeda bapauvre yengayenga junior général Defao donc oui général Defao azalaki chanteur à grand frère nanga et puis tovandi na ye apa na biso na lopango tozolala na ngambe to moko mais maman il a compliqué mais vient kufia to moni bato me belé mokili a compliqué vient d'ailleurs to moni bato me belé netika bangonde mais ce que vers là à façon d'ailleurs à l'époque oui on a bien un grand frère donc on a musique ou tout ça on a premier grand frère nanga o akonotika ngana ba chic Simbi beaucoup bon Simbi nga penatine ko wana za na deuxième primaire Defao général Defao ngana deuxième primaire wana za chanteur ya grand frère nanga Shora Mbemba donc ngana koli bongo yango ne salai ke tant grand frère nanga monique na gwa musique abani pe otikela nga ba passe tikela nga ba trou mais na bana na drum na baste ngana bana drum do moninga boy drummer pe na blague te na bana na drum ti na ba âge wana déjà âge d'une wana au rappeler sous wana na ba tochara de 7 à 10 ans na aussi madame ma musique 10 ans nga vie na nga Shora do betanga de bandule na bango moni vie mo bobeda mona boss ko to la sabino pe petit moko boye ya muke na matipe na konko tipe na babini ça va tu as danger te bon izaki nango eza mama nzambe ya mama nzambe po ti azo sala bongo ezaka inspiration nzambe mta sala ke so moni tala mona nzoto mwana bina nzoto aleki no ko frena ngote faut bimsango et puis lelo j'ai fait partie ya ba mission na monde donc so abuma carrière wana bia buma étoile wana nzambe nga reprocher un jour lelo ya ozala kit devant nzambe ponza matina itala na nzoto aleki na ye et ya propulsango ezaki orchestre nini bon ya bana ina orchestre na bango ezaki flanel ezaki orchestre bato ebele flanel te wana général Defao nanu te wana bazaki na bavie na biso Jobonga bajokuna bavie Laurent Kelgen bavie Mogis abetaki mpe na Big Star vie Paolo après wana nde ayi kosala orchestre na ye moko Fogo Star wana nde place général Defao ya kokota Fogo Star Defao bimilaki wapi Defao bimaki na wapi avant na bon vie azalaki mwana lemba tanga longwe lemba aye na bumbu tanga ye bumbu akutani pe na ba monsieur mususu basali ba orchestre moko ezaka kala sukala movema na bandi orchestre moko bazali ka orchestre muke ça ne m'appelle bien ye na tanga ye vie ne m'appelle bien tanga tanga yimba moko comme enfant chéri ya vie na orchestre attaquant de points pour azo yimba zo bina danser pour l'époque général osala likolo ténor ayimba na cité likolo siko azaki boga danser à niveau saranate beauté do so botala faut sepela do ezali benage akomi chouchou na ba membre na ya quartier mobimba yango esala ekudu ke via monika te fo bano faza ayaka palemba moko chouchou pena ya vie do biso tout do mutu to alingi yemba. Merci beaucoup mon vieux Godelo Fombo ngai naoye belo moko parce que ton lobby a on na chic maintenant pour sikoyo okende na pays bakuba isaki nini obandi aime se soulever sur un memba moi enlever les rideaux on y ati à côté place moko beti so idor longwa okende na en pays bakuba et yaki wapi parce que on regarde pas pour pas vie au travail nous na vie pembeni mon avis na yo grand frère na yo motikié OK en pays bakuba pourquoi ça qui choix en pays bakuba. Bon, ne bandeli na nukutu nga pa vie na bezaki ni musicien na ye. Alaksa nga ka musala.
ngako beta na zo beta na ba orchestre mususu donc tant na bandi ezaki na 81 siko na on l'avait uniforme lobi na odi chiki orchestre mo fallait ba beta quelque part ba ye ba ipsifier Drummond na ça te luke la so pour vim dagi star koto star a koto vie banda kala ba ye ba bi yo luko da star koto fo luke la so Drummond moko a robete la so po Drummond to beta wana ba bala sima mais Drummond a te via ba no luke la on Drummond to a koto bazate ti via vandi ne bazo ko insister via yo geli ba ma bi petit na ngana vandi wana mo pa beta na ye mais wana na beta na orchestre te nanu te na vie na beta ka ba drum soki rap ya ba vie zali drum na banga zate général de fois insista ba yo be ngana beta pour ngana ngi mutaba roulement ba ambiance yesu ko ali la ba biloko wana do so ba répéter le pongo moni wana pa antenne na télé on ezali wana le pongo na biso donc rap ba no sama banda ko wana wana veso la dovana nanu kuna ba repesa ma kuna donc ba yego zwanga siko ya genre des fois insister quoi dormir a été beaucoup no ba ka godé dona roya na ba no beta ka ningwana et puis mais na beta na on a qui mixer na bango te siko jour ango veso la ipsi bango bozo na petit na wana pa beta na ya mika na e ba petit toki to na dormir te ba inciter ko te toki na beti concert wana vous avez concert wana concert zaki wapi awa juste na sima na biso bar mo ezaka na nif na ye na beteli bango ndule sili bayeba vie babi banda le loko mi mise na biso tuzui do vie tellement zaki na ye amona da eza vision mo uta pexezate vient dimi ko mona muke na komi musicien na orchestre tutu yang on zaki ba vie na nga okana i vie beli et puis encadré na biso zaki en Chine na mafuta donc on a dit après 24 réduction muke na mafuta na komo répéter kuna na komo na musicien et à partir wana siko na komo beta na boke c'est belé sana beta pas vie après tout yang na ke ils étaient les rois c'est les maou na beti na ils étaient les rois to sala Gal Mushashino ya fondé Moji biso de comme leader na beti na Gal Mushashino après ba yibinga na ke Kusuma Stars et ça la kutu ba bagarre na quartier dono na ba yibi mise mezo ça siko ba bitumba ngana leka na beta pwana et puis na ke beta na super wa Johnny on ka fin chic te na tanga kana okende chic na tanga kana zo beta musique na tanga tana komi na niveau super wa ya Johnny Kell na ke beta no Voza de orchestre de la voix est leader na soma sumu de Brende. Sumu de Brende au théâtre. Brende ka au théâtre, vrai chanteur. Oh. Bien masumu. Kolande no mona na théâtre ta yemba bien leki ba te bele yo ebina oyemba. Chance ndero bimezate. Te abima na déjà na théâtre. C'est ça bima musique. Te musique comment le rôle moi loisir na ye. Ezaki bena passion na été pour ya déjà star ya théâtre. Mais le roi yemba ka azaki pena orchestre na ye ya zora bula ça l'orchestre. Il y a la voix de Hermoso Batbaye bien invité baye orchestre on est accompagné ka ils a le orchestre né ezaki na ba chaîne moramona na Belgique malheureusement ba chaka poité na RTNC yangwana comme ça on était plan na mo privé donc na beti na Voza après na beta na dynamique achat il y a présent Likijo na beti na Mbatambuta ya Bandal na beti na Stop Control ya Bandal na beti na Industrie Musica na Kasavubu ils enregistrent na avenue Chaba coin ya Chaba Victoire to bana répéter na le pont moi coin wana lilo comme en face à Bilembo bateki on a moni comme immeuble et quartier mon melobi mais comment yo beta pas ya na hote pression tine ko da sona ko sa grand frère o se dega na ko na ko sa grand frère et bana ina super stars de show ambim non super stars après super de show ambim bayo ni za la ba tabalar ba che ba nani ba kabwani ba longo ba tiki biso VP na boulga lobi inutile combo ça la rien via changer comme super choc de show ambim et puis ti na komo beta pepa 25 bar na Kasavubu allez Vebung azaki na massa na emo na quartier na biso Vebung 737 Solis Empire bakoma massa na e vient Henri Abeba
sikoyo ye wana baosolola abi biso mikolo na Empire bazarade basiste moko azalaki malade azalaki hospitalisé na Sana abime me moyen songela bandule pour le moment eza te aza en convalescent na palais et totikali na basiste moko me ye mpe tellement ancien ayaka ere alingi na mokolo alingi do tosouffrir mpena na basi vie na biso na sikoyo quartier abi so bino bosouffrir na basi seke bobiki mpo biso na quartier toza na petit na biso aleki monde entier moni commentaire vie na tiaka vie bunga yoki aleki monde entier vie bunga sikoyo azwango série afuna mona petit yango baye ozwanga te baye obenga yango bazobenga na ye boye petit yango ye vie bunga tuninga mamongo petit oye bobeta nga na yebise na yebi te fo yokanga so vie bungi acomprendre petit yango ye milité ezali dofuna yoka ye abi petit soki bobeta nazozwa siko na memo okeno kota na Empire sur place nga natali nga abi toye na Empire sikoyo ngabi sava nazoya nakepa wana toza siko pa via beba na pala via beba vie bungi sikoyo azosola nanga bo via beba sa bete tempa no ayebisi ebenaki petit na legi monde entier na base siko vie bungi azobuluka fa yokanga nga mpe nayebisi bon nga nakepale nazoya tokende na ye na nzela nga abi okisa bapere Empire bakuba mpona na mona mokena na bota te na bala te nga mpe nakende okota na okese wana ekosimba te na nzela nga mona nazoya na change bulu nga bea te nga na ode na okesa bapere bongo te na ye na pale wana sikoyo naza na 6e des humanités donc tozo préparé sikoyo baexamen d'état bamasa tu baya na maki nga na boya okota maki mpo naki misien nayebisi bango nde boza na maki nga na yaka ere mona kendule ere mona ye retard eoderange bino nazalaki nanga na pale me nakendaka totravaillaka na bango bamasa nanga badidie meya na peso mbote baangele siladio bantsona Hélène Tsona bampudi ngabi nakoka te nazala na bino na maki ere mona kendai nanga ndule ere mona ye retard eopesa bien te siko nakoma kokende ntango nazongi nabi abula Empire ofo bulu nakendanga pa bamasa na chiki wana baba ozelanga nakena ba masa nga na chinga esima bata Empire baye ozwanga bamasa babude baboye orate diplôme yumtso komi na suka boye komi na 6e obanda suma kambo wana nokiza batata wana ngabe na yogeli bana chiki tuvani absolument bano travailler ti nazongi pale bango pe ba vebunga beti vina biso na mbanga be moni petit na bino bokumisi awa kimi vina ngabe na lembi bakena bango ngabe na ye nakuti ve shora vanda igande papa batem na ngana vandi nakoti na pale na bimi na bedele lisolo na salaire na bedele lisolo na bive batampire bayaki bazwanga abi bongo skoni ngabe talaka okeza bapera kota na pale so baslanda bango wana beta pepa na ye Nanzimi olanda bango mais pour Empire qui déjà okesa munene biso elaki nanga toloba okezobima nano confirmé te pona ero mandundu na erene te to bano pesa damo ben tensel kaka to betina ba bazo comprendre maintenant super show que mystique ba na jupe guitare na landi tana kotika na ngana Empire bo vibunga tala boy vieux na ngana tumbo mi ala bi petit omoni petit na nga akima kite vibunga koti siko na kata bi na ye na basiste siko na Empire baba no bangela vibunga banda kala ba mona aloa ayaka na ba mission pour jour akima asal sa mouvement boule ba na jouer bongo tant ya kebisa bango na ye na basiste bango mama ba bude ba bitete ta batalika eza vibunga ba non d'ailleurs to jouer basiste ba c'est ça côté vibunga bimi alembi aya tali biso ba pecho retard kuna na côté kuna ba boy nga ko de swinga te po na ndena yiwana ika na pression ka ya vient na ngacholo nga chenga pression nga kuna vai na nganie wana biso super show to beta chaque samedi dimanche na pension duka na bumbu plein do rien na vie kuna bokese msusu plein ya ko sakana te Castel Bir a sponsorisé biso Castel ka ko ya Castel Bir sponsor pena na bumbu ya gis donc nazomona nanga kutu fait ba orchestre minene était à l'époque nazongi nanga pe le même jour on te vend disco vibunga bi petit commentaire ba chele nga fona yo ka so e bobeta yaka vendredi na concert yaka so e bobeta nga mona sa to kota nga be na ina nga vendredi on be na concert na ke
tanake eloko liboso frappanga na kuti mutu na porte eloko wana bosa nango te naloba yango mpo édike bato mutu avandi na porte atali boye nga na ye na basi na nga amoni ke na amona moke vieux portos komone vieux portos apeти oke nga habite babenga na habite bana mike babetaka te awa eza okesa mikolo donc sero eza te mpo oza mise mpo bakoti yo oamona moke bayebi soki concert banana 1h du matin donc mutu ana porte nazoexplike yo tobandaka 1h du matin sikoyo yo ozamona mokoye osani na nga habite babenga nga na yarbi apeti zonga ndako donc azokoinsiste nga na limbi na basi na nga na telemika ti vebunga ye vebunga tanga ye abi nini portos habite oyo eza kokesa mikolo ozobenga bana mike boye mpe mo habite nga na bengaki ye bakoti nga le premier eloko efrappanga yango na mais lelo atomona mpena mwana mokai afuti tike bokoti ye ok eza na baplace mosusu mwana moka koya te biso ezalaki bongo bakoti nga na vai na kati empire babano beta ti ba 4h du matin vebunga ye otunanga bipeti bongama na okeno mata so na mati yaka vebunga ka matinga pe na ye osenga vie mepe guitare na bive nako beta na nzembo via banda 1h tokomba 4h donc amoni o benda kembo alongola guitare apesi nga na jouer guitare ne na déposa na fongoli yanga na bimisi yanga moko na bimisi compresseur yanga moko po vie nanga asombela nga tout na basse nanga via asombela nga na compresseur na jag ya 30 mètres na bana obeta na banda ba dynamique acha donc na beta na jag na bima na tili boso na obina viens tout à la capitaine bimisi basse na ye na bimisi compresseur complet pena Nathalie ampli boy mal réglé siko ngana déjà installateur na installa ben instrument Nathalie ba régler ampli mabe na régler ampli pe na fandi na latina nga siko na ketema ngana beta o ba chanteur ngana kwena bango ngana mda oui ngala kina na orchestre vebungi soliste vebungi pa lati solo na ye ngabe na lati basse na nga na telemi na nga izaka tinze pepe kale bina bandi nazalaka pene na ide pesanga bolingo na yo atinze banda na suki tina linzaka sikoyo ba instrument zongisaka bon ona okipene yote amone pe yote ba yebi kutu te po monika mona mwa muke na suka okipepe te atali na epete tant yo bon siko niveau ya bon wana nane beta te na pi donc ekotiti na ba toilette tipa donc yemo mena tali bena yo pena tali bena bandi nzembo siko bomo ya seko kino na liwa oya na mosapi na latisa lopete siko azoyoka makofi ezobeta siko bakuseki na bakuseki putu pik po coffrage ezalaki vie deka na baorchestre bagene ebele te baki na coffrage niveau nga na ya nango donc pepe kala azoyoka basse coffre nano ebeta te na mpire wana ayoka peza putu pik atourne mena komoluka nga siko na ta atinze oyo nalinga ye na bamwana na ye tanto koti na bombanga penzele na yo na motema zalaka pembeni ya makanisi ozala na ide biku tukutukutuku na bafanatique sebe na ekote babana oyo lesanga de ala baki na bango mpe tro te bafana mponga na kota ya mpili bato bakotaka te piaka mwa kelke bato ka bazalaka baya pe cause bavia bwangle basi ofele mpena bango na bango bato baza te sebe ntango ekoti na nime sebe wana donc mbamo mpena papitese azwi micro abi aobeta bakulo ka lofombo sikoyo lofombo azalaki numéro 9 ya vita donc fait voler ya vita bitere ya vita même na léopard soki tobeta kufra bagene ebele lo bayebi te mpo presse na biso bapresse na biso egardaka moto te nde tomona na bapoto ti lelo totanga babitonven batuta mosusu bakufa bajournal ide ti lelo biso soko olexi ntango batiki yo bakotangaka so kombono te lofombo azalaki numéro 9 ya vita na léopard kufra ou penalty ye mtatira yango sikoyo bakuna ezalaki bakuma garde mpe nalelaka soki etouche sikoyo papitex asali akompare baku ya basi wana
na bakuya lofumbu apesinga mamoko mba lofumbu concert esili bayeba lesinga bala naokanga siko jack na ngeza mulai naokanga ngo na zolongola compresseur na wana mona pepe kala benga yo yakawa na ye aloba pena bongo yo yakawa na ye yo uti wapi ngabi ngazaka na bumbu obetaka ngabi na beta na super choc de show ambemba bien lobi lisu bongo ya wana vendredi samedi suna ye vebung sentiment pour vebung avana mata yebisa nga petit ngam na matsayo soko baby sina ko beto na niveau moko phrase yebisa nga yango ngana to yoke kala siko vebung sentiment leki azunga pena na voiture na ye ayi ko tikanga tia na ba 5 heures wana do ezalaka te sentiment vers ko tikanga wa pepe kala bi lobi lisu yaka lobi yango samedi na ye nde moko babeti kota suka na matili susu mama na ambiance balar banini sikoyo bavie ya mpiri basangani bakotele bandakala bavie apetaka to renie po abetaka na suka yango moni asali mwa succès wana na suka lobi yo mepe koya te okomprendre comme basali babi yo koya te ase retrouver ye moko na ndula osambwa basikisa pamba wana banzembo abetaka ya suka dimanche sikoyo na baya yanga mpe na ye nakoti sika nayaka mpe namona vie elvis vie akompanata abenga peti osambo yangabi kwani abi oyo momepa ye te obeta yo moko yangabi vie nasambwa ndeni sikoyo bango bayebi te nga na wutila ya pa vie ntimbar na leka novoza pa masumu novoza tobetaka interprétation donc nzembo nyonso erenia na mboko nayebi na ngango pa vie ntimbar na ye kola sikoyo barelatif donc naza pena na banote na tete nayebi manche ya guitare nzembo nakoyeba na ngango te na obeta ngo epe obebisa pena te oyebi ke nabeta ndule de A à Z bandeli ti suka donc erreur bavie basaka yango wana mardi na repe boye président papite sayoka bato soni te so batieka nzembo boye vie me pande du guitare oka zela nanu peti wana achangeaki nzembo petit yaka beta na nzembo ane ochangeaka nakoma botola siko banzembo moni erreur basalaka vite salaki anapesi mbote vraiment mpo na mpire bakuba oui président kale soki nga loka mwana ne eleki na ye mais muta yambanga mpena na ebandeli ezalaki président tex mpo sikoyo ntiti obeta na bato bakotaka te mpo bato bazala na ndule wana grand frère nanga shora mbemba akozwa kombi na azalaki na kombi bakoma mpena super choc kombi mpena omona de kombi bakoma mpena super choc toyaka nango na liboso ya nganda mpiro wana bana quartier tokoti ko mpo bato bazalaka te na kati ngani nga nakima na ngati ngabi okokesa ndenge nini bato bakotaka te sikoyo mpo bato bazala na kati bato towuta nde bumbu ti vitex akombange peti azolinga kima azwanga journée moma morale place na komprenake musique ezalaka kisi te wana papi te moto asovanga abi peti omona mpiaka no ozomona po to wana diske te concert esalaka eloko te diske nde moto ememaka bato na ndule diske moto etombolaka orchestre bato baza te po to wana diske te touta kosala diske moko esimbaki mpena te yango eshite se biso donc kanga motema kokima te jour na omere wando alambaka madesu baservir nga madesu eza mpe parmi babiloko nalingaka na vie nabeta yango sérieusement nasepela nazongi pale moyen nakima so eza te moral wana sikoyo pepe kala voyager ake na joli bébé juna mumbafu na emoro na de danseuse bake cope na ye moko bazalaka nango na baveni boma kota wana nga nakoti naka mikolo wana ezalaka mpire te siko vitekisa okalme nga mpena mpo akombaya mpenake puso na lâche peti oyo akei tant pepe kala ye voyage sikoyo okoti na orchestre pas même 5 mois sikoyo orchestre ezo voyager donc nga mpe nayebi na kake inutile na odie na nga te po eza nga nakoti kaka mikolo toyebi mpe nanga na mpire wana sikoyo baprésident jour ya voyage ntango badirecteur batanga baprésident bakimaka obi baprésident bademare bakar bakena bango ekomaka ya otikala batalaka na miso balingane te mona kolela wana bo banosenge bapardon ya baprésident bakimaka na bango tomonaka directeur akoti na farde bonjour mutu akende te mwa communication moko eza
biso tout ovandi te monaka abimisi abi bon lobi na tongo biso tout okuta na beach voyage ezali tongo mission nyonso na beach oyo yoka kombo na ye beach oyo yoka kombo te otikali oza mission orchestre ntango orchestre koya ozaka musicien tovandi te babandi batangi nga mpe kombo na nga naki mpe kutu te naza mpe te kombo mpe eza te topanzani wana toopanzana siko bamisi bayoka pasi plutôt ayi kotia ambiance na orchestre siko biso tovoyage peut-être tika do bato tu baoregrete bayebi kaka na okima baoperdre nga mpe nabimi oyo ezoswanga te bango siko baolanda nga peti kokima te kanga motema yo kozwa place awa zala bazobondela nzokatisa sikoyo vers bayaka wana bamisie baobondela nga babi nga na okende nga paye nayebi kaka elo baovoyage na bango epuis nga na ere wana kuna tangaka Dieu merci na hôtel déjà ça examen d'état déjà mais oyebi ka chiki neza bo présenter mais okende ka ba chiki continue na n'époque na biso ya kiteke ne mikolo ba sala examen d'état ba kota ba congé biso ya ki bo sala examen d'état mais bo tanga na binoka po bo sisane et oyebi ke na monaka directeur na biso na la ninga mbam yo yakawa lobi yaka na beach au voyager ngabinga abi yo lobi yaka au voyager nga bina y parler na yo ça vient na shora na bi vieux obike le binga na voyager ba bina voyager na pays maintenant na passeport te siko to sande vina na shora mbemba courage di banda mukile banda car le même jour siko passer passeport to zo neni to démarrer kara affaire étranger to comme na affaire étranger abengi bato wana ba balobi bon era bo passeport viens nga makamwana kipango tabi ngana makamwa ngana la rango muto aibi ka sepeza passeport adui lonana makamwe sili obike tim mo bina vanda ba munilar bien sûr mystique tipo bizana na matili kolo mutu mo atikalaki na bureau ko payer passeport sinon ba passeport a seri wana bachaka photo après bakangi sachet likolo sikoyo tipo nga yebita na passeport bakomi mpe bakombone ezaka wana sur place batie photo na nga sikoyo fo bavalide yango na kin maser babe ozwi no passeport mais fo kende na kin maser mpe kota na baregistre makambo ebelebele tozwi yango kaka nazwi passeport na ye pale na tongo nabeti complet na nga pantalon jean, chemise à propre, sapatou, nazui mallette diplomatique. Mon diplomatique, ben non, diplomatique. On a eu ma voyage na matano na avion téléroté. Nazui mallette diplomatique, na classé dictionnaire, na pona mon chic. Dictionnaire en anglais, français, na tchao na kat. Na tamula na maele partout. Siko nazui guitare, na latina mokongo. Nga na beach. Na komi na beach boy. Bazuto mpinta bamoni ngaka petit yo courage oyeti awa petit yo courage boye yo kay kombo na yo ngaba ibsengana ya petit courage le kakate na imo vibunga kame kudvimanga nini ngabi te directeur ibsengana vibunga fo yo voyager okotikala te ne betelo yo vient cadrer nga siko directeur ya benga biso ki bawale ceza yo kinga bawalezi yo komo na ngate za passeport mususu ka final voyage na ko mususu nga wana tikali na god na beach wana bien lineta bata maele serwa na lineta mukeya pembe vie claire mbata jina propre po batebele bakota bokeze sanitaire ebele baya pena bo ekutu papite saolo ba yo oyena lipapo mikolo ebele so ilobele na oyeba mais biso pena to kota bien mokoto bien jean, chemise à bien. Na beach kabo. Tomati bateau. Tokati Braza, to comme na Braza ba taxi pas aéroport. Comme na aéroport na maya ba mulongo. Siko mutu mo atelemia na oyo l'accès passeport atalio oleki. Pepe ka bizana sima mukongo nanga. Ngaka na sima mukongo pepe. Pepe Gala atali Pepe Gala akipete y a pas nazo sepela déjà. Vous voyagez bien to voyager. Ngana yemba mona pese passeport atali ka. Au moins te oyote
Les gars, boy. Na legi côté wana. On bébé kala tourner son papa nini. Habité oye était présent bébé kala tale. Ah, on m'a dit oye tu vois. Yeko les gars. Oh. Kodana lu pembe bien. Vous avez nini? Start. Non, il est dans yoté. So ye amonaki na ninga boulot na moi mina ngate. Alors il peut na raison. Mais ce que bébé kala zongeli attend que star. À faire croire à Dieu, tout le monde a été ouillé. Tu vois, les gars dans l'équipe, tu un avion. Na matable dans avion, première fois na vie c'est quoi? Na che senti, na kutu ba sengi ba cha senti ngazi na che. Tu tu vas na vidéo petit oppressé. Yo na lire mo ba ngala fandika ni ba fiona ba lela blé. Na fandika na occupé été. Avion mati nga mo binana moni a danser effet moko de ngabi siko mo ina révisé ate to na Elvis azo lo ba de trop na bombe ka na otala ya otala ngai Elvis otala nga po na lo ba ka na yo ke fait po lo ba lisusu nga pe na kange esprit na jusqu'au mutu na nga na laisse on a kiti effet ngo diminuer na vandika avion mati bena ta ti to suis kapa likolo to bano kende enta ba yo kabula damage taba yo kabula damage ba cheli nga pe ba cheli nga na fongoli yango siko ba poivre wana avion na ba mayonnaise siko nga na tuni ete na suis poivre wana mamona pion likolo sauce tout na sauce likolo tout nga kuranga ke za ba ingredient e ko pesa implice Elvis aotara Elvis aibike za ka fogu siko azozela siko na juste son na mtie na mno na chewe ba gwe baby yo Elvis yo karate yo tout na karate wana lire moko petit yo ba tout na ka weza poivre avion eza na gumo kote na obiso da manakin na fandika nie na liate ba vioti Nairobi to kitibwe na mona siko na likolo ta na tali Nairobi poto ndeto mona ba immeuble tunga siro na okanza kine ya danser jour na no ke combien na kine mfuta donc so mo na ba bilo ko ba sosa comme ata 15 places moko omona ngwe belenga me makambo me to kita ba Nairobi ba papa to kiti ba e ba Chipson Hotel ta ba Chipson Hotel na bimisko libanda hotel ponga na za éveillé nga na muta simate na kiti binati na se na contempler ba mu pepe na malili ba pepe kali pa kiti na se ba mo amoni nga ba no expliquer nga sko empire donc pepe kala expliquer nga empire jour wana pour comprendre que na mona muke so expliquer nga te na o déconner na olongwa abo moni empire za yanga te biso tumbe ba to ba empire be akuba ya pepe kali habite empire ba kubeza nga te biso misato ngai vie dilu po ya bano benga vie dilu na texte do texte pirier présent texte ngapi mamona comprendre donc atsala nga bongo po ngana nga kanzo ke sena eta msuna manquer dilu bien na manquer texte ba mongo longwa expliquer nga pena tala boy makama empire ne zala kana ne to beta kana na comprendre ba na zonga na be na chambre na matina chambre mona mona bina meto agaya TV à l'époque ba téléphone ya ba chambre ya hôtel et kangana na mbeto téléphone dona mo bina gena na chambre nanga TV mbeto na fongoli vitre boy na likolo na otana se obike na zonga na beti bina shit na mbeto na beto na shit nga mona télé nga vie sikono calculer na kin jumo abotola nganzele ma na okanela bango de ata na kozonga dona obulenga bia basagerero po serono olingi nzele bo famille moi spena ba yo beta nzele na misu na yo ba lo ba yo olia guitare ezaki bongo mona yo osambela guitare limwa ba ofingo na guitare siko na moi pena na komi pena chambre nga moko na Nairobi na beta shit na tele pena nga bia na retour na nga ba o vivre ngai na tongo nango sikoyo 9h faut beaucoup quitter na restaurant beaucoup no déjeuner pour na 10h ba kataka so le 10h ba au servir yo souté ngana ilenga vie ya sika na chambre sina la muga na zo panza na chambre vie Elvis azo konyeka blé na e akiti ba déjeuner ti a matin kolo abio abeti pose koko na fongolo ba yo
yo ebitike awa déjà na tongo nga vivre na oyeba ne faut laksa petit na yo na kiti pe na se wana ba déjeuner ko omoni pena ba frites ezali ba omelette ezali ba lait ba koftir do vi pene bandi na déjeuner sili sikunga na un avantage na uti chiki na dictionnaire et puis anglais nazo meka déjà siko que c'est mon mamda lo ba anglais azate mbala mona comme interprète na bango muninga anglais mataka lisusu pona comme obligé na nazaka na dictionnaire mona mutu mo aza quelque part petit yaka nanu yebsa que li pa wana yango te. Voilà, je suis avec Godelo Fombo et beaucoup de révélations. TV Zangonga, vraiment, c'est compliqué. Maintenant, président Godelo Fombo, ok, Nairobi, vous savez beaucoup ça la bosongi, mais na zelo comme quoi, c'est même recherche na ngaka, ça va dire que yo. Bonjour. Ma belle nous a dit que un mot boé na orchestre, pour une petite. Pendant que la oketo, nous les bafumba fort et mon orchestre banini bavandi. Yo kim panzi na mo fumba fufu banini so ba ya. Te wana na regreta na ngo siko. Mo regreta bo mwana. Na ki mwana mukena ebe te ko blessé ba vie. Nga na eba ite. Nga siko vie na nga salanga déjà installateur. Donc nazaka musicien te nga za installateur. Donc installateur zanini muto akablaka. Ils ont été ingénieurs de son, installateur ils ont mususu. Muto ya kabina câblé, ayebi singo ekota na power ou ekota na ingénieur muto ya asala ka son. Il y aura différent. Parce qu'on a dit des installateurs, ingénieurs de son. Dans le côté en pire, na uta kana ba studio. Donc on a outil na studio na rep. Si on est na rep wana na $100 na poche, tam su $50. Oh oui, na yanga. Donc na uto la na tam su pa lobelu pepe bien na uti na mengu na $100 na ta na isko rep nazo lia mfumbo na niveau mona no monate. Donc na koya pena na commander boy la mfumbo ye na rep siku besoin na répéter ngana no kimila na lela abi so na mo ele na comprendre que derrière fallait no lia ka robata nga siko na lia on pena ba vie mo kate ba vandi wana mona nga siko na commander mfumbo na commander mbolongo wa gaeri ali nazo lia ba kokata 7 na mukolo siko ba vandi wana mia kolera danser Vielle vis nda ya rapena mon appétit yo pena otiki la vie na oti ah bila nga de mbanda na pese mo de pasali donc siko ba misusu ketu ba lobate mais ba na raison fallait pas nga na yimo na mke na ba no ye bateke e botela nga problème na ba no sa ngo trop po na lala ina palete biso repe bana na tongo na uti studio siko sona bina kende ndaku na ya rep na ya reta naza obligé mamona leki na rep d'autant na kutu na rep siko nga na déjeuner te na sani na mbongo na nga on a choté na obenga ba petit na nga bazaki wana ba bob banani na pi changer nga mbongo ba changer ba elinga franc sirona bazai ba elinga bazai ali nazo nga lela mfumbo mabete ba selinga mfumbo na mero wana sala mfumbo yibinga ayebi baguna nga et puis mbolongo na nga bachela ngo matungulu mupanzi donc na futela ngo mbongo oli ocha litungulu na ndenge no koteka soli tungulu ko na somba litungulu si ba ono nga na buchela nga excédent litungulu tout wana ya kada planifier ba ila mfumba ba koka ebele siko bango bo kokola kaka biso ibana mike po bango mona ba yepa na nga ba vie na biso wana mona pepe kala fo siko bul na bango pepe kala mtapisa ngala mona pepe kala fo kabakate wana nga siko na otala bango nga kala kabakate petit o ebite OK bango baki na raison pour ni bango baki na charge nga l'époque na mona te siko na o distance na bango on comprend lelo na comprendre ngo que muto aza na charge na yo aza na charge te bo raisonner ndé monter do bango baki na raison nga siko na mona mki lelo nga pina komi na charge na yo comprendre que mutu mso aza na charge to mambo odiste na ye yo zo expliquer que mboke za bien te ya zo ba mboke ya bien siko bo odicité te kata po ya zani na charge te a comprendre te lelo na comprendre ngo ba viana ba bana ulu ba bon po bango ba gida na banda ku ba futi nga na vanda chez biso
bango bafutelaka bana basi bana bana bagenda bachik du bamakamone bana opesa te. Merci vraiment ma révélation makasi pour la venue abiso Godelo Fombomba voilà. Alors pour le temps vous avez qui navigué vous vendaki v ayodae sangwana ndazio mukie uzobeta na orchestre nae tango soka okufa ezwaki wapi poto conclure no tango okufa via susute ezwaki wapi koma kindeni ni sangwana. Donc en réalité pepe kala kufa atindanga cop atindinga musala abi kende ko travailler ngana zonga ti lelo na kutana na été. Donc ezalo kwa mda tinyo likambo mutanga kufi do effet salma bana nga yangwana ba bi ka ta macho ba msuba lo baki akina ndaku yo peut être faire mon album cocktail to sala album cocktail et sili to sisi maramutu siko to sala montage ba clip réalisateur ya ki vient Zingoy monter album wana ve Ibrahim Noson Sakala pe asona mauto kufala te ngasko na wa co-réalisateur ngam na sala post synchro. Donc c'est on est ba ordinateur te daki ba imatique ba bande bêta ba chango na lecteur et tanga donc il glissaka o kangi stop et glisser ce qu'on a lagi uniquement pour la synchronisation so glisser na so ba glisser zonga awa et puis to zo élément boye na c'est un deux vieux kanga stop pas kangi bombelange élément au même en place boye vieux na kufi malheureusement fallait ndalo ba makamna sala wana sikoyo pepe kale chaque jour ngamna kenda ko surveiller boulot wana avant que na rapana yi siko jour akufa na 11h ngana yaki de ache na 11h to solo li ve ngalelo na olala kuna tepo ngana utaka de ko zoba masasi mais c'est na époque on a couvre-feu ba soda na RTNC ba leka na intimidation mo pa pamba moi bo vandika be 3 soda ba zoleka avec arme ngasiko et une époque on a na ko mona mutu na arme te pour kalater ba auto betanga masasi na comment traumatisé ce qu'on a fait kalina RTNC so courir katani mo ba soda ba leka na ba couloir banini ngana ko ka sute fo na bano saka na moi na butu pe na moi été ou bien to bano kata pour ba viena ba zaki ba Jean RTNC bango pe tana bango daka so boulot sili bango ne ba zo temps pour ba monter. Donc tu vois quand ils sont en batoana que tu vas nous 23h pour biso zo temps comme à parler 0h juste couvre-feu bandi na convaincre que Kalevi Kalabi oh c'est bon abi non ko kenena nous te masana mo boye kakazo lukayo kakesa abi masa wana pena daki proche ya vie Kalero bra donc na ebité na ko be ngoni ni bra droit coup c'est trop dit donc ba pena mutu moko pour bazala bango de jour et nuit. Donc vekake ayaka wana donc ngaso na ipa pepe kale sel mutu na wana mona et oyo azaki pirier bazaka ertu da vekake abima sananga na zo loba trop lobi vita imana abisoki bo gagner imana apeso benz na ye on a avec kala avec ça beaucoup vekale avec libyen ngape avec libyen sikoyo babeta nda tembena vekake lo bisoki lo fumba alingi to parier soki vita gagner biso lobi ngana opesa benz nanga siko vekala tunga yusko soki deringa gagner opesa ninga vina opesa bas nangati malgré vekake tisko a disitara na likambwana po benz na e na bas nanga ezaki nanga pepe bas nanga na sombango na miso empire bakuba mobimba bayebi na Thailand na sombango $1,500 Benz na poto à l'époque Benz hôtel na Suisse na banine so ok $1,000 de ozwangoti pour faire que tisco a distant na likambwana mona benga nini ozo kitsa Benz na nganga habité ezaka ba réalité après ngana se fait calé ngana on peut sa vie ben bas nanga vie calé bi nous a pas fait tu vas beta baste yo falo lugelo mombo ngana bi ilo mso ya TV ya ozoka bas wana ga aluki a changata na mizata na nini ngana benda car pona oluka be car ti vie calé bi bon so ko kenon lukaye na keti pa na e pa vekake na kompa na eboye si ma via bata maiga po siro vita moto
ata siko Benz nekende vika ke na mona ete na luka ndenge to azate na zongsi na ipsi pa vika le na bive masano akimi po so do kutana ngana bendekar bon normalement ngo soit été pour vie agina moyen vika ke agora pene mususu mais Benzo na balinga ya otro ngana zwangona mais atala eka moto vita siro ba mpia luata banini abangi akimi ngape na zongi ipsi ve ngana ke lala pone na bona auto sala butu na agina tongo na kena lala po na soir na za la forme to continuer montage à clip vu kalabi c'est bon na yenda nga parler même jour les mêmes jours na parler 19h chauffeur avec ala yozonga abivi atindi na yozo to kende boulot mone atikala okufa na sima chauffeur na zwinga to kepe boulot to bandi ko bosser to comme na 22h 21h chauffeur na zongi na parler a ju biloko avec ala tindelinga biloko kolia ba so sa musique moi sina on sala donc biloko na to liango na RTNC mobimba ba tout ba sala ka butu wana dama jouer bana oyana banzunguti donc dama jouer ba régisseur tout ba lala na butu ba oyana ba zo jouer zo vidété vu que la tindelinga dama ndenge yaka tous les jours na wana ba 21h to ba no dame ngaka na bango to ba no dame sili papa na 23h30 ngabi vie to kata boulot po ngayo na olala te va vie pe bandimi to kati boulot to bimi ti na zongi pale tana komi na pale chauffeur na tingati ake 2 minutes après zongi sus on a kuti na pale vie plein watanga atikilo biloko tanga te voilà chauffeur tanga tiki biloko te akozonga te to vani nanga siko songa na vide te kozonga na ye après sikoyo tanto zongi na yende na 23h vie sa piquer crise a piquer crise bango bakanja piquer crise oka kufi po via kufa na pale na ndako ba juillet bakebenga siko vie wana masana vie kake sa wana ngana chauffeur na car na ye toujours ya to na nzela do via kati motema ba tche na car vie kake ti clinique ba komi na clinique docteur azo consulter kata ba okitsa bi aboyi na muto akufa sa kufa ki ba la lycée na salle d'urgence bisope na palais ngaku na ye na zaki na bébé na ndako mwana nga lelo akoli grâce wana pena bébé na memie kutu jour ango avant na koma na palais na nzela na somba mama pa daiti leo na sala ango soute etikela nga mauvais souvenir que na zo ya na palais na somba pa na sala ango soute ti lelo donc na somba mama pa na coin ya sayo wana bato balanda bat na mapa wana na ina mama pa siko na memi bébé na nga na monaka porosuka koti lof na kuti plein na palais via piquer crise ba memi na clinique wana de couvre feu c'est bandi 0 CBT pour chauffeur na akolanda te nga msi toke to Holanda ponga ndena za boye ba fan nange belé numéro 1 za bana ba soda batu bina balinganga mingi za ba soda na si pona lokito basi partout même na Brazza na mona na Cameroun na Gabon donc ba fan nanga numéro 1 za ba soda ngabi malgré couvre-feu ngana kolana palais te pepe kali na hôpital ngana palais jamais ngabi porosuka ko banga te toke porosuka démarrer to banoya couvre-feu sirona ya lilote o barire zalaka awa barire kuna te wana 24 novembre mo ba soda balala na nzela donc au moins ba ola mukalo kwa fil indien nani na le fombo kamo le nini ngabite pepe kale ba leka ini buba na clinique aseli ni ngabi a piquer crise na clinique ba fongola nzela ba zo benga parti clinique na koma na clinique boye na kuti mwasi na ye na vie kake wana na vie Léotard ba vandi ba otalanga moi kuti ba yibisanga ya te poche mama na choc kora vie kale yangwana o namona vie kaka benga bi aveno atiki biso émotion na ole la pété na ye pena na fongoli dra po basi ba fini ka gede atina moto na fongola pena dra Nathalie boy pepe kale na kangi obita Nathalie ga na kangi na zongo be makolo elembi brr na vani na se to na vani pena na ciment wana pena na salle d'urgence wana ti bon siko fo côté na morgue mo ba yena plan wana bancaire wana ba yena ngoba ba chevie na
na nini baba to tomboli na biso to tomboli to chevier to bano tindika banda na salle d'urgence ya clinique o ba yebi clinique wana ngalema to kiti nango ti to kepe na ti na morgue ba kotiver na morgue to zongi allez vieux lotara ya lubina vieux kake petit courage eza vie to zonga to kenda ngabi ave na kokate nande na mona ba mbila na nzela ngabi ngana olala kaka na tongo nde na ozonga te tofikala wana ti na masana nga gisamba pe asona miyepa kufa totikalwa na butu biso bato alerter monde entier téléphone mo ezaki wana kati ya clinique ngalema tobengi RTNC nanu tobengi poto nazaki na ba numéro ba Barnabé Mavungu tobengi allez na ba 5h du matin docteur on a ebsinga lobi petit soko tiki président na bino boye bolela été yada munene donenga kufi lelo boye lobi fo bambome so bolekisi bo salaire bolela été bokokate 5h du matin na la muka na gebete la vesi maro porte sous couvre-feu na bima ba na komi lingwala pa VTX v simaro na beti porte v simaro akamwe na tongo ande ngwana lobi pepe kalepe akomo tindo tina baera bo po v simaro so moninga ibika pepe kalmi atindinga tina baera bo nini sumbino mutungisi bo ngabite mutungisi te pepe kala kufai to banolela donga na lelela place wana to banolela na v simaro to kangani v simaro akoti ala ti chemise to matina car na e to bimi to ke betela kokongoma azaki pe pire pepe kali kokongoma talaka ba vena biso viesi marona tongona ya bando beta pe batol kokongoma bimisi mo parti vers chena poche ba to ke pa ve verkis ngabi neza bove ngana ko kenenda kute fo bambome pepe kala vanga na kene pali to yena Éthiopie to somba formol to somba on Éthiopie na vers qui s'abimisi bambongo tinga lema donc vieux simaro talanga pena to tambola yo zonk sana ndako ba 19h abina ebite ngam gono ku façon na odana mission boy vieux simaro lo bango. Voilà, c'est-à-dire que TVA Ngonga boki ba révélation au président Godolo Fumba Sali pona boki ninga banda ma munaye APCP témoignage ya liwa ya Pepe Calais, paix à son âme, voilà. Alors, où est-ce que vous travaillez? Donc voilà, on a déjà le passé, vous travaillez maintenant. Alors, d'abord, vous avez musicien ou avez bima? La vie. Na ba mikolo. Oba bima. À part Chorambemba, ça succès. Bon, Moutali Bousso, pena, c'est le succès, succès, et bani bena mission du général de Fao. Après le général de Fao, il y a Chorambemba. Et puis après Chorambemba, Ngai, Bamisusu, les lots, Bajen, puis Bayer, Nazoyoka, tout ça, Bajen et Belé, Bazana, BCBG, Bazana, Ferrigola, tout ça, il me pose quelques questions, nous sommes presque à la fin de notre émission. Question, il y a beaucoup de bon, bi Godolo Fombo au contribua makasi dans qu'est-ce que ranson. Mais qui m'a envoyé ma question? Ba bi ko contribua makasi tant ba carbone na 4x4 ba carbone penza ou carbone 4x4 ou rakim panzi na yo contribua makasi na orchestre wana ya ranson. C'est vrai? Bon lisolo na betian na olinga solo bango te poya idika batu na été. Moni ba fa na e bazana ba na ebite na obengo nini? Bo foti na ye po ye fala yibisa bango ngana kutana ba fana Marie Paul bazaka na respect na makasi po Marie Paul yibisa bango na ida ina vie Marie Paul yibisa bango ke album logo la ba ibulema na ngam na beta ba bass album obimba voilà mais yesu ko yibisa ba fana été alors ngata na yako loba ka bo ba msuba to ko bude ba msuba to loba ya ona na boxing ma makamne pena na okipango sute. Non, ça là, on a sala ya ebele. Ezaka do ya ebele. Bonne relation. On a ça la mission mokote na Congo. Bonne relation. Ngana ye. Ouais, tout cela na biso bien bon. Moi me contente mais à côté na nga. Il a du mal ya lo ba vérité au ça là. Et ngana zo ba on pona yete mais na zo condamné pour na landa ka pe net na mona ba fane de ba répondaka nde ba komaka. Donc baza bato
soko lobi vérité bango soka bango soka bango et vérité ngo normalement so na bano lo bango ko beta pe ka leader na bango moni donc quelque part ya on a tiki nanga na sala trop na sala rapé trop et puis même les lones za beso ka kanga me abenga a benga suka nga mais tu pas faire rigolo la peine ba jugement oui ouais pas faire rigolo là héritier ebele ba Sam Chintu ba Gibson Buktu Kondolo ba Montana Kofi Olomide na les sous vie simaro ku ba vitala kana vie simaro na beta ngana beta na papa wendo donc ngala na bandi pena donc mutu ka ngana rataki za Franco na regretta mabe tant Franco akufi ngana beta na dynamique acha to aki pena loin moyen ko approcher d'arrêter. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Je pense bon, aussi pour Bisopo, nous avons obligé vraiment via ce national, vraiment vérité, belé. Donc voilà. Bon, ça émission, on va partir s'il faut, donc ça ne dérange pas. Alors, une question de curiosité. Vieux de Maraming. Nga plat pena préféré. Oh, de Maraming. Fumbwa. Fumbwa. Damina pi bakuba. Yango na ka ça va problème. Ngati comme fumbwa nanga ezaka moi différent. Fumbwa nanga faut ile ka mwamba. Ah bon? Mwamba depuis mutozo lamba ngo foyeba. Ezaka ba mwamba musoko oko panzango te. Il faut ezana bulu nango ndengwana ngana kutango bongo na kati. Wana scandale. Yebo panzango. Siko na leli yango na ndeta wana ya mwamba wana siko na sanction na fumbwa wana. Na jusqu'au mbolongo libana na bura yango mbala moko. Ah wana déjà wana dégâts. Siko lokona za montandu siko foli kabo mobiso ezala pilipili feza ba tutate o eza moi rondeur wana robota c'est ça poso ba tutango e koma alwa mundu tu biso mantandu bena fo pilipili wana ba bujango te eza gar bongo na o katango ngamuko bilo wana mona touche na pa bochwa na pilipili na ada mystique na pilipili ya mobimba wana bon eza ndenge na biso ngape na plan nga yango neza mfumbwa ba che mwambe belé mais mwamba otongo do potango ko bomango tuté misusu peno tiki ba ngaku na ko kanza musuni mais so na kutana ngeza mwamba eza danser wana ozu ba point ya ko sakanati. Merci beaucoup. Godolphe, mon père des enfants, c'est ça? Bana belé bana bene belé so bana na biso po nzamba loba multipliez-vous remplissez la terre na respecter verset wana. Merci beaucoup. Nous sommes presque à la fin. Nous sommes à la fin déjà. Maintenant, on aura surtout ma basiste, ma soliste. Bim boire les bangs à tout raté. Mais mon pire écoute à trop. Mais tout le monde y a tout côté à parler studio, mais tout normal. Mais boire les bangs à tout. C'est clair la année. Bon, Isaka, ngapena ya on a le baran. Na remercie min grand frère na Shora Mbemba. Pour Shora Mbemba, na dagina no mwana pana bango. Encadrement na compé musicien et puis lelo songa na sala studio awa eza pona pression na ye yemta to ibsanga atuninga meko eza nga bina limité on a pas bana opa na bango bon studio vv erenia na yala eza ki opa na bango bon yuzo zito sa studio pa mino point wana vina nga shora pression donc ti na sali yango moni studio comme na on occupé na ngate na sala nga na ba studio abatu. Donc vient na iza aza parmi bateau bachanga bina na nzela ya ona lo banzamba batela yi pina fa koma koko pinanga pe koko. OK. Merci beaucoup. Biso côté moto au solo là. OK. Ata ba memi biso ya omema. OK. Merci beaucoup, on a fini pas monde de la fin parce que kibuti nga ngo tout le monde la mingi. Tout le monde la mingi. Pas monde de ça te bien ça normal tant on za kibuti. Ils normal pina so ba mona ma benga na okamo. Sur ba pendinga kibuti nga na kote ba pendinga. Ndinga. Bo biso erere salamage to botama na kin ba parents na biso ba uta na bango village. Meta ba ya ba lingolo bagi ndinga te. Merci à tous ceux qui nous ont suivis. Merci à Lucien Pati. On est ensemble. Merci à Maître Cornéla. Merci à Karine qui m'a emballé. On a mis de longues dates. On est là. Si vous avez aimé cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique qui monte, technique, compagnie. Nathan, le Téla Forum. Merci beaucoup. Merci Ortega.
Merci aussi Bandeko Nyonso, merci à Clever et puis les autres. On est donc ensemble. C'est pas. Ils sont obligés à l'Ibangue, ils sont obligés à la musique de la Busso, la culture de la Busso, voilà. Ouais, on appelle Bosso, on va peut-être tant que nous avons Tokyo, on a vu Lambert, non petit erreur. Nous avons grand, c'est pour tout terminer pour notre Tokyo. Les Japonais, ils ont mis un respect. Bah tu ni ville on affaire ni la vite balaximon le goûter le famille. Le Japonais apprendre le fomboye. Aïe maman, ville on mais petit nous a grand. Oloba te point. Faut pas nous loba. So mon na comme loba boy ville Lambert prof na. Yebina mta 25 ans na donner za balaxa même Botswana. Oh, so salaire au son sama to Botswana. Hein? Biso le roi éducation ça bien. On monique comme sous mon am ta bandi mais na lâché. Donc mabanga na bandi na yo moko kibuti. Oh tikaraté ozoya tina bumbwa po iza bumbu fief. Et na omona pe mutala na caméra. Yaza héros dans l'ombre. Ba omona ete do yaza nditinga. Dans la musique ya Congo. Mutu ba travail kama ba ba yibiki. Héros dans l'ombre. Réalisateur pe na mopanzi. Voilà, Maître Kuka. Maître Kuka kibuti. Kibuti c'est Mambo de belé. Na obosana te na omona papa batem na ngamuta livre. Wana grand vovo papa batem na madoti na bimiti penga toke na mope viem ta memanga photo na en plus abno butchon na émission ba mona. Belé na sela mo concours mutabane na nga sa photo na ya batem en couleur. Ti le na ba. Na imité. Voilà. Na to ka chance sango wana na appareil en couleur na ba air wana appareil en couleur na Congo izati. Sango na ya kana utara na Italie ba akamando mona ngenga mona ngenga. Baka enda photo en couleur ko na bo bébé. Ti le na benga ba masalanga ya kana photo na batem ti siko ne na ona âge. Et en couleur. Et ya OK. Mon bébé c'est niveau na omosa na jamais femme na ngai. Na mona ba petit na ngai templa na Botswana. Omoni ba tembele lo ba beta mbanga o biro. Biso banda biro ava. Kala biro na bandite biso kadena biro. Et na ko fanda boye ba onde ba ye bolugana na adresse lui dula boiza ba ba ke ba ke attaque. Mo pe ba ozonga boy to moni déjà siège makambo. Donc biro na nga Botswana, le grand chauffeur, grand mécanicien, na templar Zuluka ke yepet. Donc ya zo makambo na biso to ada na installation, ada na instrument beta ra drum, na souk modèle. Na modèle à souk. Donc je me na zo tout. On a templar Zuluka ke. Donc ba mbote na bango et puis na obandela po eza normal vie sur Mbemba ya mécène na wana nde na lobara mécène numéro 1 ba obayoki kombo te na bosa na directeur Kambaku na ya zo fâché mabe ba juro abi comment na kola na émission directeur neti nga kombo eza te nga bi wana eza oubli moko eza très dangereux wana directeur international Serge Kambaku na yeso avant na bemva buka ka kiti yeso a memi bemve so a kiti ka chora to ya bibola zana kiti wana et vous gagnez. C'est le gamin qu'on a la bête de Bélé. Rachidi Koupa, président Rachidi Koupa, n'a pas beau santé, n'a vu un âge avancé. C'est bien un âge très avancé. On a passé un bon anniversaire pour Tazali, pour Mikolo, j'ai dit moi, on a Botama, vient un Paul Boudoulin. Âge très avancé. Venu au Guatemala, j'ai la kake, et Bama, et Bama, prochainement. Merci beaucoup. Voilà, donc celui-ci qu'est-ce que ça nous raté. Merci la bande de réunion, ce qu'on va la mission. Donc les banques en général, ça va pas si bien. Les banques en général, on a beau à mon donc nous tous les banques en général. Maître Kuka, mais vu que yo baliste na yo ya kana baliste na yo. Merci. Maître pour votre temps, je suis ici, le chef de la grande découverte de famille, papa, on a besoin de on a
kotanga famille ya papa ngongala nyonso bana na nyonso na bandi buso na ye moko mbinga na nga defao mpe napesi mbote na Aimé Ndongala, Chemin Ndongala, Chemin Populaire, Budi Malela, Mami Ndongala, pe Lulu, pe na bosa na te kopesa mbote na Lili Kimbembi, pe na bosa ni surtout kopesa mbote na Bikami Diora. Na bosa te Judith Vangi, bosa kandi bosa maka, na bosa te moko Léon Mboma, pe petit nanga la skoni, pe petit nanga na bosa na te na Dinkanu, Dolinkanu, bosa kandi bosa kwa tikali, bosa ka tamoso. Ayo. Merci, on a fini. Mon show na show, coach. Show na show, président Godé a bossé na équipe pour battre mon Yasuka. Président Godé a signé show na show, on a évité à dans ce show na show et puis petit. Il y a un bureau à la télé, mais il y a un bureau à comment payer bureau. C'est le bureau original à la télé. Mais la minute où il y a petit pena à parler, on installation pas soi. Après mon nom de la banque. On va Mali, bureau faut apte. Ok. Bureau faut la Mali, moyen de show na show. Grand danseur pays à ça va continuer à faire la show. Delta Force là. Delta Acoustique, comment Delta Acoustique c'est Delta Force. Combo ça là super star ça va te wele la moi super star ça bozo. Via chaîne super show. Mando bili ça. Super star tu vas kota na parler ba tika pe dou. Et on a mon Delta Force nam na sala on comment ya wele là. Na chango ko Delta Acoustique. Merci beaucoup. Toko kibuti pambola ma nzamba abakilo ya délai. Voilà, merci, restez branchés moi. Je vous retrouve prochainement, bye bye. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda